ngana kotika kotambola na mutu azomema bible sokosa bato na prière mais mutu asaka mabe wana combien de frères d'église bazosentaka basere bazota na église combien de pasteur babotoli basia bato ndongo lobaki wana combien de pasteur bazotelema bazoprésenter mwasi na miso bato mena pembeni basi nyonso église ya ye pourquoi baerera boye ozokata somo te na makambo nzambe ndeko na opesa conseil ya na bato ebele to juger bango bato mabe basambelaka te tokomona bango na lolo ebele par rapport bato ba na église ke bana soda soki tumbu makasi koleka civil po ayebi lwa malamu na opesa schéma nazala piakere ya bino nini nadiata nanga matama ezobima mwasi na ngai yaka tofana bana babimi mpe 8 ese natambwa mpona senga bino konzo bobimiselanga mwasi kaka na basezane na makama na abimi na mesi mwana pofa o Fosfantine un bandi de te potopoto ngai mwana ko akoli kuta sana na moi tolo pole potopoto le gato molungela nyonso yo sakana fraudeur a fait pour na bakita lokumu te ba retourner invitation agendaka kote bazobina minga comme lokwa famille mwasi famille mobali yungana maboka na bisenga senga abandaka na koka primisi de père tiala alango ya kepesa nke fete zaki kito mutabengisa ki ye azate yo bishema vite biyaya Bonne Afrique, bonne Europe, bonne Amérique, bonne Océanie, partout besoin dans le monde, Bichonye Sotolanda, Congo Wisdom TV. Balobi Yassika et vous s'abonnez massivement pour vous rater le côté. Congo Wisdom TV, Moupepa Sika, Congo Wisdom TV, ah, bagag, film, information sur Mboka, Tolanda, Congo Wisdom TV, siècle. C'est pas pareil. Soko moni mosala nzamba comme kolanda bandimiti na ndako seke kai za makasi comme délivrance tina ndako na ye. Mais vrai pasteur tikela na porte église. Ma pambole ba pasteur ebele lelo baso ba kinzamba pambole za lo foot za lo kuté comme mandicité na kataka raccourci. Ko pambola ma nzambo koyeba te. Paka o ko kanza o ko ndimata pambole lelo ba église pasteur a commission ka cette église batu ba ya moni ba jipe pele libanda ko mo sonde batu wana banani. O bandima mikolo so ba numéro na bango to benga bango réunion zangatina. Tambo ya réunion koti bango ba diabe comme pesa ba verser makasi po ba banga ba céder no ki. Tabando pesa kuna tanga zonginda zo bani je suis béni. Oh ndoko mi ko intoxiquer bandima ndeka ko pesa. Kende be église so za pia ka po pesa offrande ko mi ko banga no kende église no kende chola mapa pamba. Or église za proso mutu to ya ka zanga zo eza référence. Est-ce que no hôpital no bango kende prendre za na dia kaka kuna nde solution eza. So mutu malada ko bango hôpital ndima tongola na ndako ko mi risque. Ke ba yo. Et comme il risque donc comment on va putain pour que comment on va la bango bon quand bata $50 botelema bato ba $10 botelema ngas ko na hotel yango na yebisi yo biloko wana e komo tia culpabilité et puis musu bokoloba bo pesa so ba bien ça te mona batika ta 5 minutes bo choli on appelle que batu misu comme ya soni non pas nzambe boyité nzambe so bien pambola yo ayebi so ki atindo na musala wana ezatala kota na bibeka basali nzamba kala basaka miracle tanto ebele koleka biso bona ponite pona kabola wa lope basaka miracle mais oya kala wana mususu bazali mais comment nzamba tindaka nyama lokola korbo kombe allié ça y est mais ba patron bazalaka te mosala nzambe mususu atindaki mwasi moko linga kweya na damasa mbimbe muke abikende pa na ye na ba no vérité basala nzamba lelo ba doser onction nzamba pesi bango ba mona ngolo kumu te ko ba instruction se batlo ko soda so kanga batuna butu na iner sa batinde na mandat ebele ba passer ba ça ba séminaire mo fait mo pa trier ba tumeza mission nzambe te ce qui nzamba saki na ngala ndi soka lobité na kofanda nyena ko zela tim ko loba ou bien saka ba séminaire ko fortifier ka ba tumeta nzamba tindinga musu so mo fandi ka ba séminaire boya une semaine nzamba bisinga so boto sika be bokonginda parce que na bande ko bo semer autant pour récolter autant yo ko pesa nzamba comme le roi Paris foot au better que résultat 23 na poko au better bo c'est encore mauvais nzamba tindi te azalaka na ye melikambo asali nzamba yebite so comme ko tina nzambe na force le roi azaka nanga seka ko sana na makasi or ba commandera mutel que na pouvoir yi te yo ne mitindo na yi boya mabe on so keba nzela lola ko banga muto ba verser te ngam na peso conseil banga muto azana nzambe na motema o ko sa prière munene na butu to bange mena moyi mutu mabe vo mena tamba mutakota ka nyabi maganyame na matambola malamu schéma vie yo na no juger mutu mingi ba commencer à faire ça bible comme ça comme supérieur ba tunyoso mauvais tu réserves une porte à l'eau, beaucoup que nous payons la montre na ça, tu retangles ba verser to bagarre ou bim.
bakoma bavandi bomona ayera ndako batatalika elonga ah mwana zandoki ondoki yebisi yo ba détecter soko moni mutu aye na famille ya batu abandi ko détecter mosala nzambe ko tia des ordres de faux mosala kolo mokila mona ko batu mabe ajisha mutu moko te alors ba ka ke pose tala mutu maladi akozala mama na voyou atanga te tant que azobela docteur ataso ba doctorat ebele ako mikitsa poka ka pesa mutu maladi solution jamais ko ba ko so la fière ngana tanga ko leka sakana yaka nako te pourquoi mikitsa pa bike musa na tangela yango soko za passer musala nzambe prophète kingando benga mapote ya bandimi kolemba bandimi te ato salisi église bandimi bazali banda baboko kote ba kiti vide so batuno comment bango ba yetelo baka te nzambe na toucher bango te même so babani omoni quartier na kota enfuteme za makasi bato bazala to misala molili mauvais ma faux pasteur n'ate ça comprendre vrai pasteur ngata bo changer te lobe roya yo faut bongo la motema ba te ko combien de fois pocha baninga mal à l'aise ceux qui tournent ba zela ba ninga komi pressé pona nini koluka mbongo malembe na nzela nzambe akenda na nini te nzela nzambe eza lokola OK et siko balaki na promesse mebi mboka to za na téléphone te so babika kende tout droit kolemba te musano ka kende conseil na zo pesa yo koyana nzambe na profit à l'arte tika kende ko panzela mai to za muyibi na rabis ba ida nzambe na kopi na eto ko pikwama vomo za ta bandi mkoloko bongo mutema bongo lisiyo ki ozala na bible na kato saka makamama mabe foger na ba no vérité ngana kotika kotambola na mutu azomema bible sokosa batu na prière mais mutu asaka mabe wana combien de ba frères na église bazo sentaka ba sœur bazo ta na église combien de ba pasteur ba botoli ba batu ndongo lobaki wana combien de ba pasteur bazo tellement bazo présenter moi si na miso batu mena pembeni ba sinyo église ya ye pourquoi ba erreur boy ozo kata somote na makama nzambe ndeko na opeso conseil ya na batu ebele to juger bango batu mabe ba sambela raté to mona ba na lo lebele par rapport batu ba na église ke ba na soda zo ke tumbu makasi ko le civil po yebilwa malam na peso schéma o mena vie soki tata na lopanga moni muibi akoti ayibiye babeta kai na mwa réseau pa bikaza muibi aza mopa parce que mwana ndako ayokana na muibi ba ko yiba mwana ndako bayina ka endenge nini olingi tata bonga te nde ba passer la mauvais so zo comprendre schéma calcul. Oui, si bien je comprends. Mon boss depuis quelque part, Stéphane Massanga, balobi boss wa l'équipe bango, boss na biso l'équipe bango. On a vendu na boki biso quelque part, on a moni mon vieux Tchouké, Lomboto ya ba Tchouké, mon vieux Akati ya BBM, bravo mon caméraman. Tout ça que presque na kochité, na éviter conseil ni pasteur donne au pesa, na ba pasteur o ba Hollanda parce que ba Hollanda ko trop. Attends ça semble même Hollanda rayo. Attends, on va mettre carrément la course bataille. Alors, on va dire, au moins, on va dire, cher, na cher, mais on va dire, et on va dire, le baboye, mais pendant que tu vas dire, on va musique, on va mais on peut exemple na cher. Conseil comme on a qu'une personne. Koyoka musique à mokilité n'est pas dit que oui. On a pas bimisa bongo qui va yoka. Net yana makte ya musu se te ya batu ezaka na banzemba mokilia. Oyoki pe boy makamba lobi. Ete yo. Kozala kana sambla tala to na mukili moko nde bakotamba na miso molimo na kotamba na miso molimo nde mukileza batu nyonso na kotambola nde etalinga na talo etalinga te mana kipe ezate mutu mutasuki saka miso ko zama kokia niveau suki lié na kopesa conseil soki tala muninga abengo ya kolia to kanga munoko botala na kotimbila ndengo zo dunda mbara sima mabenga yo ezate so mutu abengo ya kolia timbila na tia so benga na kolia ya lingaka mingi nini soki lingaka politique tango so bando kataka du kwiti betela masola dialogue tango kota na makamba dialogue maki pe fufu na yemoko wana kotre c'est tieko sila kanti bolebi no mimba zo nde politique kangia mission sisi na c'est la ka schéma via kwata soko ba mutabengo ya kolia soko lingaka bale soko bando kata likwita liboso bandeka bia chimita cristiano zaki danger hein moi qui pèse umbimbi bien ndenge zala ki osko zodu c'est la ka sagesse ko umela schéma ya vifo eba muto abonga ba kana na kwata te soko atindio 100 kende sa un bonus pour mona ka futo malamu muto soki omoni mutu moko aza na mwa position aotinde na cop mingi ndimaka oyebi te tanto yenda kobengo so na budget mususu akoto ti obonga batu mingi babonga famille te mutu eyeda bango batu batanga te bapesa bango chance aka na kiyendiki ende na kibuzoba na kibolole na ye bindima nde omoni mutu so abengi asali musala moko atali ti asali akamwe yaka suswa papa ti omona kotia na pale pelo bibute jo aza mutu akobongisa vi yango wana ange akokita ta pesa relation malgré tout yeso alobi ke kotia lika na mutu te ange mpa koya ta pesa relation kaka bapilo omoni pembeni bango koponaka pe teke oyo atanga no atanga te kote malamu eyaka koyeba te na opesa bashema so ngo umela na vie za lokola aveugle lokola moni mutu baoswana na ye te moyaki pe za lokola baba ata bombe beti nsima mokongo amatu natala mpo mato efungwami te zalaka oyo ekoya eya koyokaka mutu soni te mpe kobanga mutu te mepesa mutu respect
soko talika calcul avie bakwa to kuta ngo nzamba tiko ko matile lo seke muteleki azate ko pesa ka confesse makamba mvutema te ocha vino ka ko banga museleki ta kimimo ipa pamba via kwata ko nuna ezaka ba million te combien de patrons batia bambongo na banque me bakufa avant combien de papa Pierre na bana 8 salaire muke me banuna comment Pierre Kera nuni par rapport à mvama mo pesa vino en faute yo nani o seka nga na place batinga titulaire na entraîneur supporter bo seka te ba finga bo wololanga soki na sisi match seke pa nanga coach moninga malamu nazala Pierre ya binoni na diata nanga matame ezobima moi si nanga yaka to fana bana babimi pe 8 est-ce na tamba pa na senga bino konzo bobimi selanga match kana ba sezana na makama na abimi na mesme mwana pofa o Fosfantine 1 bandi de te poto ngai mwana ko akoli kuta sana na moi tolo pole poto les gâteaux molungela nyonso yo sakana mwana makoko santé poto kati Fosfantine poto yo amela bibero wapi yo bichema vite weza monde akwata so timbe technique to pikwama biso mbamba ti suka to ya mukili na orge to tema na coin apparemment on encourage abatu trop parce que ebisi yo fraudeur a fait pour na bakita lokumu te ba ko tuna invitation agenda ka kote bazo bina minga comme lokwa famille moi si famille mobali yungana maboka na bisenga senga abanda na koka primisi de père tiala alango ya kepesa ke fete zaki kito mutabengisa ki azate yo bichema vite biyaya foye bawa ntuka kitoko makasi na vraiment pasteur John bomi biso na bisimino na Congo Wisdom TV lelo bakoyoka douleur na biso makama bomo na kana Congo Wisdom donc voilà pasteur John un petit mot ya bato e balingaka yo et puis comment na yo konfana na yo comment na yo ndeti nga particulièrement na linga ko mingi ko eta sana mona pasteur John pesa natalité na ko pasteur John ndenge nini makamwa na franchement moi nga linga ko mingi te kitoko makasi na sepeli makasi na lela bino tout fort. Vraiment, bon, s'abonner massivement à la chaîne Abisso, Congo Wisdom TV, donc base, coup de on a moins déjà aidé à tous, on a moins déjà. Vraiment, peut-être à Sepeli. Base, tu l'as pété, donc, Nzambia Pambola, Bisso Nyonso, on a les caméramans, Abisso, on a moni pe, bébé, Nassima, yo mo peut-être Minata, Cordon Abisso, on a moni, tu que le mboto, fait ma base, on a équipe technique, tu vas pas y bayakawa, base, Moukileza, pété, mais ça, kaka. On a repéré ce conseil à l'homme, on a pété, poto, ce qui ça. Tala matiti nandunda na épinard basaka matiti comment matiti abota ka saboba kilema ipa biki na suka balia kaye amikolisa ye moko mais ndunda kola kana lolendo pa biki bakelinga mai tena suka so bakolia nga fana kola fo bakilanga mai matiti amikolisa kaye moko maza matiti ka lokwa bandunda mais comment matiti soko botimbeli kezo biki satana ko tongola remarquer trop je comment kola na koba bo se pelanga pema na komi lo fundu soko bobu na kolite o komena lo bawana tala o loi ya vie Nzamba sala tu ekoka ko pesa ka foti tena makambo zo sala quelque chose batu ba chola yo to ya batu me mutu mtazana posa mukilo Nzamba chele me faresi moko obi faresi moko nzoto naona yangana isa nzoto mo to ena mukili mutu respecter posa na yo soko ya ministre président sa numéro 9 chabi na marqueur tout monde ngana défenseur musanga ko dégager so na memeli ba mikumba te mana bika na parler soko ya gardien kengela na pesa ba chemin ya vie soko koti ko banga na vie okozwa de fait avant salo zo sala mukio yo zo zwa ba chola ba seka okozana batu moko ba kopesa valeur otanga to sala bolole ya zo bana ba famille zalaka te soko ye ya yo est-ce que maman zo bazala na mona ba nzungu msubiso to kola na soko telo ko boya tawaka mbimbi ya fête ndeza kana lukumu mais soko ke fête isa olia biloko ndako soko zo inka matembela mai ba pimeli yo sena toko komba lopangu bien bo pimelenga matembela mai na komba mais lobo keleko kina masolo ke fete sari kito comme le linza la ndenge biloko ndako eleki nyonso ndako kolela ateza ke tangaka eleki ndako etage bo peso mbeto chebino zana silence ko le kambeto kolalela na te so comprendre pesa vino valeur tika bilela lela kota na challenge aja liwa c'est le cas au demi finale la vieux pololo olongwe kwata voilà ngapa nanga tout eza permis ngaso ke simbite ma lobo kutinga brisque na fete en Chine na bombi d'unité mukona zi so na kolia petit mukuwa na kuboka na suka lupango bako kapomle galia malamu schéma vie yo bibazité o cha vi kakani est-ce que batu balango na champagne na batolotoko kuite kenda différent kuite lotekeza na avantage le kama bulumi mingi yo bi schéma te mena puyete zonga schéma tala samba pambola numéro nanga 084 75 18 112 na lela bino tout fort chérie Blandine place aux gros bisous William Anona base oyebi ke mukili mobimba obo tikali na pesi bino mbotre kwa kifunda nzamba pambola bino nyos
Vraiment merci. Bapesi bino mbote lokola kifunda ngape na pesa bino mbote lokola kifunda depuis quelque part na moni Roxiana balobi misengabu misengabu bambote belé pour comprendre ngana zotanga parce qu'il y a trop de gens ici il faut natanga na choité donc voilà na pesi sumbote na ngana nenete mbuba Mbuba na pesi bambote belé na moni Marie Diana bambote belé siko zali na moni Junior Matondo bambote belé de la part de mon boss balobi Stéphane Massanga pesa bango vertige sika bazali bazoka vertige je t'assure bazoka vertige pesa bango ba vertige sika bazana moni lisusu Lili Kainda bambote belé na pesi susu Rachel Mafuta bambote belé Rachel Mafuta tina kati bambote belé na moni susu Keitan Koyi bambote belé sika ozali Esther Mbumba bambote belé Esther Mbuba voilà Mbuba bambote belé Julia na mon Julia Milolo bambote belé Benedite Masanga bambote belé li souplesse ozali na moni susu Benedite Mavambu bambote belé na moni li susu Mama Lucie babi Mama Lucie Kavwanga bambote belé sika ozali na moni susu Tania Lukombo bambote belé esiko ozali ba comprendre voilà baza ba partenaire on a biso oyo basunga biso na kata Congo Wisdom TV donc on est obligé de repasser un petit coucou tant que tozo ça l'émission et puis na pesi sumbote nanga na Gloria Maniengi bambote belé esiko ozali Evodi Yombo na pesi mbote Tom se Munekai na moni Tom se Munekai maître Makweya bambote belé skoza maître Bakweya voilà comprenez maître Bakweya ici que zali et puis Voldi Madimba donc voilà je dis bonjour à vous et bambote belé ska boza na pesi sumbote nanga na BBM bravo derrière la caméra na pesi mbote nanga na vient nanga tchukelo mboto je vois donc mon grand sous na moni sous il y a vu de l'nongi bambote belé puis mon papa chéri modéro Totokani na habite pesa na mbote te chéri Blandine abandela c'est chéri ban qui moka yebi gros bisu place à ça donc batika yeume là Nina ana donc bas ana kai moka code wifi tika 1/02 batushaka te yoyi chéri Blandine biso te pesa mbote bele ba biso siko zali quant à moi je vous dis au revoir na kata Congo Wisdom TV donc vertige toujours je vous aime beaucoup qu'on se retrouve sur notre numéro sur Congo Wisdom TV je vous aime beaucoup bisous.